Lobela vie site oyo ezoyela bino chaque fois ba information nde nalobaki biso toza wa c'est-à-dire toza totelema te topanzana hein, topanzana mpo na bino. Alvaro Mwanza, le prince de la paix na Fribourg kuna, merci, merci na Washington, le grand pays na Munich, respect. Nga nazalaka mwana nga baliki makanaki azalaka wana Bosco Mbokoso. Pourquoi ne pas napesa merci na Papi Leroy, carte illimité, parce que tosololaki déjà makambo yango, tozozela kaka ekokisama. Naza na frère Serge nale lisu, tomeka kosolola. Boyebi, tobetama masolo na ye, ye aza na système. Voilà, kosolola na frère Serge eza mwa ebele, c'est-à-dire totraite mwa 4 ou 5 points. Tolobela sur bacachet oyo bafrère na basœur en Christ bazwaka avant babeta ndule, avant bateya peuple de Dieu, mpo bango bateya na mongongo, alors bazwaka cachet. Tolobela yango. Tolobela sur kinzonzi, est ce que pasteur akoki kobala na kinzonzi? Voilà, donc toza na mwa 2 3 4 points oyo tokolobela. Ezali pesi peuple de Dieu moto ebele. Otanga mokanda na Nzambe oyo babengi surtout église oyo ya métano na kasi on a on tosolaki mpona leader na bino, mpona kokondamner mutu te. Ezali bavérité oyo tozoloba mpe tozokondamner l'homme wana te, mais ezali te mpona kolamusa ye, atika mabe, atelema, acontinue marche, alanda vrai nzela. Bino nde bato bokocomprendre. Batia bino na kati ya église moko oyo babengaka ba salle d'attente oyo ememaka bato en enfer. Metano na bino wana ezali ndako oyo bino en enfer. Donc bozomona ke diaconesse wana, mutu azwaka autorité, aswanisaka basere nyonso to baapprochaka pasteur wana. Donc eza makambo na bango. Sikoyo biso tolobi déjà, tosali mosala oyo Nzambe ayebisi biso toloba. Tokondamner mutu te, mais tolobi. Donc bochange, bokola. Eza mpe na pasteur moko na mboka wana, bazowela mwasi kaka na mboka Strasbourg, bazowela mwasi na en tout cas osali bien. Kasi tozwaka makambo wana, bato wana, église na bango, bango babenga. Ntango abenga, apesi carte, apesi année de naissance na ye, apesi nkombo na ye, apesi numéro ya telefone na ye. Bafidèle na bango oyo balembi, baza na mposa pasteur na bango pas changer yango, moni bakobenga, bakopesa information. To par la grâce de Dieu, soki esprit de Dieu touche biso, toye tolobi. Soki touche numéro na yo te sikoyo, numéro comme ça. Te, yo moto otia image. Voilà, donc eza na mutu moko aza na église moko, soki la puissance, bazo kowela mwasi na nani, bato oyo bazala batraku na bango wana, banani, bamodérateur, bazowela mwasi na modérateur pasteur, tu vois. Donc kaka na Strasbourg, mais wana totiango nano na stand by wana, tobombi nano mpo tozongela yango après. Wana tozongela yango nano, mpo makambo oyo eza blague te. Babikisanola oyo tozokende nango, ndeko na nga, ezali vraiment mpo mboka na biso eza na baproblème moko sérieux. Toza koencourage mutu moko liso alamuki, John Chibango, général John Chibango alamuki, apesi ultimatum na gouvernement en place na kasa. John Chibangu acomprendre ke Nzambe aza na posa ya bato ebele te. Donc Nzambe alingaka bapeureux te, Nzambe alingaka mpe bacraintif te, alingaka mpe baidolâtre te. Donc soki na groupe ya John Chibangu na sokoyoka message oyo, parce que toza koencourage mpo oza mwana mboka, général oyo azali mwana ya mboka, azobunda mpo na mboka, oza na tout mon soutien. Surtout alanda bapoliticien te. Bapoliticien na biso baza bafaux politicien. Bango nde batu bazo boma mboka surtout ba opposants alanda bango pe te et il ya aucun opposant na mboka na biso vrai opposant aza na prison misusu baza libanda baza kokima oyo to aza na kati ya mboka aza faux opposant aza mutu azo jouer role donc a comprendre que euh, voilà donc eza encouragement pona John Tshibala. Ok voilà euh, nazoloba Toyambaka bana mike te tango tolobaka ba propos tenus e engageaka batu toyambaka parce que batu toyambaka bazalaka bana mike te donc arrete un peu soki mutu aleki bozwaka telephone obanda ko insister kobenga mutu moko boye tutututu te batu toyambaka sont des majeurs oyo bayebi makambo oyo balobaka oyo bayebi voilà donc ezali mwa précision mwa moke frère Serge lobi video moko circulaki sur sur l'internet comme quoi boxeur na biso le grand champion le grand maestro Yuri Kalenga apasolaki bible alors apesa mpe ba raison ya ye alobi ke no bible nde ezali eloko ezokanga Afrique bible nde ezali etunabi te bino boconcevoir yango ndenge nini? Nakanisa Yuri Kalenga aza ndeko moko ngai nasepelaka ne mingi Na taka mingi pe ba combat na ye ya mususu na fandi po to tala combat ya ndeko na biso akomi pe na na elamba na ye kabila degage mais na kanisa Youri Kalenga azali na ba conseiller omoni biso ba congolais toza na problème moko tosala makambo sans reflechir Youri Kalenga tanga azo pasola bible na ndimi te soki edition ya bible porte plainte Mwa mbongo aza nango wana gagna na vie na ye ekoka pona afuta ba avocat. Na ndimi te soki catholique e porter ye plainte akoka ko gagner ata combat moko. On fait pas des choses pour faire. Il ya pas que des batu batangaka bible baza na na Congo. Il ya aussi des musulmans. Mais je, moi je l'encourage akata akata Coran. Il ya aussi les, les juifs akata pe Torah. Tu vois? C'est ça des choses mutu même neti Mike Tyson akoki jamais koleka asala ba acte ya bongo c'est impossible. Ozomona jamais okomona ba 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 boxeur oyo bazali awa ba ba ba, ba Joshua oyo ya anglais to euh, petit na biso euh, ya nani Tony Yoka asala eloko ya bongo et c'est impossible po aza na ba conseiller na bato avant asala likambo fa tuna ba conseiller tuna ba avocat Consequence na yango eza nini? Dieu, Nzambe asakanaka na ye te. Bible oyo tozomona ezali 1% de ce qu'on peut connaître de Dieu. 99% Nzambe toyebi te. Ozomona ndenge likolo esepara na biso, ndenge mayele ya Nzambe esepara na biso. Conseil na apesa epai Yuri Kalenga eza nini? Eloko asali asala plus vite que possible, eza conseil. Biso toza bato ya makofi te. Toza pe bato ba maitre te hein. Eza pe provocation te. Azwa nga pe ennemi na ye te neti adversaire. Eh, po Jesus akota na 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 na, na temple na fimbu abeta ngulu pa bato. Ozomona azalaka ne pe mpomba te. Eh, mabe ta bato. Donc eza na ndenge mabe te. Conseil na apesa ye ezali ke soki alingi to partager selon les écritures, nga na kolakisa ye na kati ya Bible oyo Basoli wana ba noir baza na kati sera ba Paul sera ba Jesus serie wana ba noir ebele bangi na kati batambusa liloba ozomona donc nga na kolakisa ye mambo ebele oyo aza oyo ye aza ko ignorer tu vois soki azokanisa ke bible moto ezo détruire Congo il se trompe il se trompe d'adversaire yango omoni bakomba na biso tobanda kosala awa mokolo mosusu nafanda nalobi namoni pasteur mobo azobunda mpe na ndenge na ye komoni chatumba nabenga chatumba nayebisi ye yaka yo akota na komba namema chatumba na komba ngai biso toyaki na komba tonga tosala structure na komba tu vois eloko sikoyo eloko biso toevita mweni tobendana bendana Mpo na nini? Parce que mutu nionso alingi azala ye, nga na banda, nga mutu nasalaki boye, nga nasala boye, nga nasala boye, ba etufa combat, ba boma combat. Ozomona combat, recette ya combat eza kaka kokanga musique. Oyo to etikali combat ekufa. Pourquoi? Parce que batu balingi, les gens ils font des choses, ils réfléchissent pas. Mais tango ekobeta ye, tango ekoyela ye eh, ndongo, nde akomprendre ke non, gravité ya likambo azo azo kosala. Ozomona. Bien sûr makambo ya Congo epesaka kanda. Nayebi mutu moko alinga kolia. Atali ministre moko boye ya information, azalaka lokuta boye, ministre yango nani? Lambert Mende. Ntango atali kaka motu wango alinga kolia, asiliki, akoki kolia te, epesi ye kanda, komolobaloba epesi ye vraiment kanda solo, mpo makongo ekokopetiso baplan, tu vois. Okotanda yango, omona osiliki, okomi vraiment na méchant moko élevé. Faut motu to azala na maîtrise, ayeba eloko azosala, azala na contrôle surtout ya makambo azosala. Nga napesa Yuri Kalenga conseil: aza su moto apampamba te, aza motu oyo abimi na média, azali motu moko public. Eloko asali wana ekokende mosika. Soki akoyoka ngai, aretire le premièrement video na ye, aleka as'excuse, parce que peuple de Dieu oyo balandaka ye, Congolais tout aza motu moko alingi bonzambe, bato baza choqué, bato baza choqué. As'excuse, ase retire. Eza bafaçon ebele ya kosala makambo, ozomona. Donc bamaître Tshoura bazali no, ye mpe aza maître, tu vois, aza mpe mpomba danzi. Maître Tshoura mazo aza na bonzambe, tu vois. Eza bato ebele nayebi. Ngai esali nga mpasi, naza choqué. Eza sikoyo mpe likambo ya comportement na éducation ya mutu na mutu. Nandimi te Mike Tyson akosala likambo marke wana. Ozomona, aza mutu moko public, monde entier bazokolanda ye. Il faut comprendre, ayeba kopose baacte, parce que eloko wana ekoki kotournele na cauchemar, mais il peut pas imaginer. Soki aza mposa problème, ah, akata batora to Bible nini, Coran, bamusulman, là il y aura là et, il saura tout de suite, quoi. Ok, voilà. Donc wana étant frère ya Yuri Kalenga, apesi mpe ndeko na ye mwa conseil ndenge na biso ezali bafrère na basœur Christ babetaka musique oyo tobenga musique chrétienne, musique religieuse nde tobengaka yango, bazwaka mpe cachet. Omona sikoyo, parce que balobi koyemba eza koteya deux fois, ndenge Bible elobi na biso. Mais bango sikoyo nde bateyaka, ndenge bayembaka bongo, bazwaka mwa cachet, donc c'est-à-dire bazwaka mwa likonda. Est ce que ba, parce que likonda mpe bango mpe bapesaka ata mosusu mwa raison na bango et tout et tout et tout, mais est ce que vraiment baza recommandé bazwa likonda, bazwa cachet? Omoni, bato wana tous, ce sont des serviteurs de Mammon. Elobi di baserviteur de Mammon, bato balingi mbongo, démon ya mbongo, tu sais. Eza na bachantre oyo Bible ezoyebisa biso na kati, neti David, neti Azaf, neti badescendant ya Coré, bandaki koyeba na temple ya Moïse. Cachet na bango ezalaki combien? Baki na cachet te. Omona, ezaki moyibi. Moto abengi yo ya koteya, ozosenga cachet, tu vois. Matthieu 10 verset 8 ezoparle biso c'est la gratuité de l'évangile, tu vois. Apocalypse 22 verset 17 ezoparle biso sur la gratuité de l'évangile. Bien aimé dans le Seigneur, bino ebolandaka bastar na bino oyo bazali ko bazoteka babande, badvd, bazofutisa baconcert lokola lokola lor mbongo, balor mbongo, bazobeta baconcert ya na bagrand hôtel, bazotia bacachet, bazotia badroit d'entrée ya babongo moko élevé. Okutu fonctionnaire bafutaka mbongo wana te, ba 100 $, babongo moko ebele. Toya contre bato wana te, mais il faut kolamusa peuple de Dieu. Esaïe azoyebisa biso na Esaïe 51 et Esaïe 55 verset 1, eyebisa biso: "Écoutez-moi, vous qui poursuivez la justice et qui cherchez Yahweh, regardez au rocher d'où vous avez été taillé, au creux." Pardon, excusez-moi, on a vu Esaïe 50, 51, Esaïe 55. "Vous tous qui avez soif, venez aux eaux. Et vous qui n'avez pas d'argent, venez acheter et manger. Venez acheter du vin et du lait sans argent, sans rien payer." Donc, l'évangile de Dieu, c'est gratuitement. Tout est gratuit. Donc, bato wana bazali ba menteurs. Ce sont des mauvaises bêtes. Baza, ce sont des ventres paresseux. Ce sont baza pensée na bango eza souillé. Ba conscience na bango eza souillé. Tu vois, ce sont des serviteurs de Mammon. Tu vois, ils font profession de connaître Dieu. Tu vois. Donc baza bato oyo les antivaleurs, eza réseau moko ya bamafieux. Omoni wana bapasteur na bango, bachantre mosusu bakoma bapasteur lokola Atoms. Atoms nanga azomona ndenge Nzambe afrappa Ale Moloto, amona mort na ye, amona ndenge Nzambe afrappa Adorons l'Éternel. Omona bazomona ndenge Nzambe azofrappe biloko to wana, mais bazocontinue toujours na même rythme, na même rythme. Omona, non, ce sont les gens bazotrahir population na niveau moko akosakana te. Eza kimoyibi moko akosakana nango te. Omona, napesi exemple moko: mwana mwasi oyo L'or Mbongo, ye na nani, na première dame ya Congo, Madame Olive Lembe, série moko babandi kokende kunda, bazokende koaider bato, bakende kokundaka babibembe, bazokende koaider bato bakunda bato okufeli bango, baye kokunda babibembe. Bato bamonaki yango eza malamu, bazo koaider bato, eza malamu mingi. Mais elakisaki nini makambo wana? Mpona bande koaider bato oyo baza na maladie te na hôpital, na baza maternité, bakangami, bakofuta mbongo te, baza ebele na Kisasa. Or bato wana bandaki kosala ndenge nini? Bino bafanatike ya L'or Mbongo, bon, bolanda Nzambe, bolanda Jésus Christ, parce que mama na bino wana aza kisataniste moko élevé. Nakanisi ayebisa bino problème mingi awelaka na apotanaki na Tiala Mwana, la reine de Mutuashi, tu vois. Donc ezalaki kisataniste mo na kati wana très élevé. Omona, bomoni ke mwana mwasi wana akufa, bandaki kosalela gege. Omoni ke la reine de Mutuashi kutu, boyebi ke déjà azalaka nde déjà la reine de côte. Koye na kati wana, longo akende kosala nini? Omoni ke batamboli, bake kosomba baâme, bazosomba baâme. Ndoki nyonso to abomi mutu na famille, bango bakei kuna, bakesomba baâme wana mpona balopemba na bango, bamiziki basaka bape oyo kuna mpona bapolitike na ye. Bato, donc ozomonaki bato moko baserviteur de Baal. Donc baza bato moko baza très dangereux, omona. Mais yango omoni, Bible eza biso gratuitement et parler sur la gratuité de l'évangile. Bango balingi koyoka ti, tu vois, ba bato ba mpona azoyebisa Tite na Tite 1 verset 14, abi bato wana baza bato moko bas'attache au fable judaïque. Fable judaïque ezali nini? Ezali bato bazotravailler sur exorcisme. Ce sont les gens oyo bazokosala bavente des âmes à travers la musique. Omona un moment baza na concert, omoni babiloko ya Michael Jackson ya omatisa bafilme. Na apesi exemple moko: tala Moïse Mbiye, awatobimisa misiki moko boye, bazobina badanse ya babouddha. Donc en fait, ils sont entrés, bazo ko adorer le diable à travers la danse. Omoni nde babouddhiste basalaka bageste bazo. Donc eza na système ya adoration, ya koadorer badivinité à travers badanse. Ozomona sikoyo bato wana baza na kati ya makambo na nyonso to wana. Eza eloko moko so omoni motu azokosantete koteka ba DVD, kotia baconcert payant, atie cachet na ye: nga cachet na nga, vanda kobeta na église na bino, faut boepesa nga autant. Donc ce sont des serviteurs de maman oyo Bible ezoyebisa biso. Eza très dangereux. Ce sont des bato oyo baza kodétruire population, bato oyo baza kodétruire, ils font partie bato oyo baza kodétruire, bato travaillent pour le diable en fait. Moto aliaka na mosala tosala. Depuis quand qui chante comme mosala? C'est ça le problème. Basala lokola nani, petit oyo nani, pesi mwa ye makoma, petit wana achange na ye varese, akota na ye vraiment sikoyo na kicarrière, azosala na ndenge ya masolo, akomi nde kosala. Mais mpo ani bango balingi ezalaka na komba Jésus? Babima na bango na komba Jésus. Jésus alobi makambo ne eza nango gratuit. Ba biso biso pe bana Jesus tolobi ke no makambo na ya, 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 ya grand frère na biso eza nango gratuit. Soki moto abengi so ya koyemba oye oyembi no, moto abengi so ya koteya oke oteyi, moto abengi so ya koteya olobi ngai kashe na ngai avanda na ya koteya ezali 1000 euros nga kashe na ngai avanda ya koyemba na église na bino to na nini na bino ezali 800 euh, euros. Makambo wana euti wapi? Tu vois, c'est la ezali c'est l'escroquerie à bande organisée. Tu vois, bato bazo comprendre te bazo tambola. C'est ça bato mo faut remettre bango hors état de nuire. Tu vois, baza baza bato mo bazo détruire population. C'est ça, eza ba mafia, ba maître bango nyonso. Moto moto azolia na ndenge na ye. Eh, voilà. Ba frapper. Je crois boyoki euh, donc euh, Balobaka coutume, bible elobaka coutume eza mabe, nde toyebi coutume eza mabe, coutume eza kindoki, coutume ya famille, coutume mais cérémonie oyo tobengaka kinzonzi hein, kinzonzi de famille bavandi balobeli bani bani bani, est-ce que eza mpe coutume? Soki eza coutume, est-ce que est-ce que cérémonie wana kinzonzi, est-ce que yango mpe eza mabe? Euh, Bible ezo na nini na combien verset na na nombre 30 c'est un ezo explique ndenge ba parents babalisa mwana bango. Ya, ya verset 18 ezoki kolakisa biso ndenge Seigneur ye moko alobaki na kati ya azoloba na Matthieu euh, na Matthieu 15 verset 10 je, je pense alobi vous annulez euh, Matthieu 15 je pense Matthieu 15 verset 6 vous annulez les commandements de Dieu au profit de vos traditions. Ba tradition yango tobengaka lelo ba coutume, ba pardon ba ba coutume. Sikoyo na kati ya coutume wana eza na oyo babengaka kinzonzi. Moni bato to bazobala bato balobaka kinzonzi wana eza baza bato oyo ba bazalaka mingi bato te, balaka bato moko Bautaka bazwaka bango kozwa aye koloba makambo sikoyo yo na kati oza moto ya famille to oye kosala nini kinzonzi oyo tomonaka wana na batradition c'est la haute sorcellerie kindoki moko elekaka na kati ya kinzonzi tu peux pas tu peux pas imaginer donc mwana nzambe vraiment aza mwana nzambe oui faut mona bafamille mais faut pas bosala kinzonzi Oui, bon, mona ba famille, mais faut ça, faut pas bosser kinzonzi. Bon, monani eza rencontre normale, bosololi normal. Po papa na maman babalisi mwana bango. Faut bokutana. Bosololi, oh, mais eza kinzonzi te. Bosololi normal, après bokei pa mère. Bokei pa mère, bobalani normal. Mais na tali na vidéo moko boye. Tu sais Bible ezo biso na na Galates 6 verset 1. Vous qui êtes spirituels, Lorsque vous attrapez quelqu'un à un défaut, redressez-le avec un esprit de douceur. Bible elobi, vous êtes la lumière de la, du, du, du monde, le sel de la terre. Donc ça veut dire toza ba exemple. Tant oza lumière bato bazomona yo. Il faut ozala exemple mpona bato tobengaka ba païens mpo babongwana. Voilà. Mais na to mona na to tala mariage moko tango tozo sola mamba kinzonzi na moni mariage moko ya Sandra Mbuyi. Mwana mwasi wa Sandra Mbuyi. Mais elekeli nga na moni ba soi disant pasteur nga na benga bango ba pasteur d'Astarte. L'homme moko aza na église moko boye ba benga soki euh, M soki MTV si MTV si M machin na na Belgique. L'homme wana auti obala mwasi Sandra Mbuyi auti obala te auti okanga lopango eza ba mariage coutumier donc l'état ayebi kutu te ke baza mwasi na mobali omona bango basisi mariage na bango bakangani na nzoto bapesani babizu lokola basi baza deja mwasi na mobali oh, image nini bazopesa bakopesa sikoyo bato tobenga bapaye C'est pas normal. Basali nini? Soki otali ba image na bango baza meme pas na droit kokanga na nzoto ba partie intime. Tu vois, bakangana na nzoto, bafoto, ba bisous, bafoto. Non, même pas. Baza même pas na niveau wana. Donc, non, bakoyi mwasi na mobali te. Basali premier pas. Romains 13, Jésus sa biso, Nzambe atia ba mbula matadi. Toute autorité vient de Dieu. Donc, faut qu'il n'y ait pas mbula matadi. Baba, même kutu bato babali na kati ya forêt équatoriale, esika ba indien bazali, ba pygmées. Baza mokonzi moko kuna. Mokonzi moko faut aya aya ko valider mariage na bango, famille na mokonzi wana. Ozomona Nzambe aza zoba te. Faut bakende na l'État, l'État valide nde bakokangana, bakosala nyonso balingi. Wana etali biso te, mais makambo oyo tomoni wana, Sandra Mbuyi azo elle se réclame de Jésus. Quel Jésus? Azobeta ba concert payant, aza na cachet na ye avant akende beta quelque part. Abalani déjà na pasteur moko d'Astarte, eza na bango parce que elle, elle aussi c'est une servante de maman. Bakamati ba video na bango mpo ntango otie video na internet ekomi consommation publique, donc toza na droit ya kointervenir, ya koloba mpo batie mpo na biso, babenga biso oyo bajaloux te. Non, parce que batia yango mpo tomona, mais eza na bafaute, tu vois, eza na bafaute. Bakosalaki nzonzi te selon les écritures. Namoni bapase basalaki nzonzi na mituni, mais comment bato wana bateyaka bato, bateyaka bato Bible nini? Bango bacomprendre. Olobi? Yo bala kosalaki nzonzi te. Est ce que ntongo na balaka na banda osambela? Ozomona sikoyo bagafe biso tosalaki. Ntango ofungoli Bible, ntango esprit ezoteya yo, ocomprendre ke non, nasalaka baerreur. Ozomona soki ozotala bato oyo kutu na kati, soit disant bapasteur mo bateyaka banda kala, bapasteur d'Astarte, bapasteur de Baal, bapasteur de Moloch, bapasteur de Mamo, Jean Bosco, soki Jean Bosco lipasa, soki nani na église na ye, soki kombo nango nini, soki kombo nini nanomona wana ala kombo nini église yango, soki MPB, soki MPB, soki MPB na Belgique, parce mwa batioko boye. Kasi ye, kasi ye moto abali ti abali ye sanga siko babenga yango libala. Sœur nani, babenga yango libala. Donc nani ko babali te, eza lokwa akanga lopango po mondele awa na Poto. Bayebi kutu te ke bayebi mariage coutumier te, bayebi fiançailles, oui. Après boleki na l'État, apesi bino livret de famille wana, l'État beti cachet, vous êtes marié. Nzambe akangi na likolo, akangi mpe na se, mpo ye moto atiaki leta wana. Ata leta nakomi franc-maçon, Nzambe moto atiaki wana akosamba mpona nini okoma franc-maçon? Faut totosala leta wana. Romain 13. Omona sikoyo Sandra Mbuyi, nge eloko ezokamwisa ngai, mwana mwasi wana ayebi parole, ayebi liloba, azotambola toujours na destruction sur destruction. Aza toujours na kati ya groupe na bamoïse Mbiye. Moïse Mbiye, le roi de Guédé, ye mpe azaka na kati, aza toujours na batoms toms. Natikala sikoyo na kisi oyo ya Gael oyo ebomi bomi bomi bato tu wana. Sikoyo ye moto arécupéra masolo, akoma mpe pasteur. Nayebi soki c'est le monde à l'envers, tu vois. Afandi sikoyo, nayebi te sikoyo baoyo baza basambelaka te to bamona sikoyo biloko ya bongo, balobi: "Ah, bachrétien basalaka boye, biso mpe faut tosala nini? Tosala bongo." Ozomona yango, omoni babiloko ya bongo. Bible ezoyebisa biso, botanga yango na verset na Galate 6 verset 1. Alobi, natanga yango, ezali awa, Galate 6, babi: "Mes frères, lorsqu'un homme est surpris à quelque faute, vous qui êtes spirituels, redressez-les avec un esprit de douceur." Yango tosala mpona Sandra Mbuyi. Nzambe asunga ye, bima na groupe wana, surtout asoigne mariage ne wana mpo beke mabe. Bon, ça mpe bango mpe bakomi bachane, tu vois, bazosoke toujours pepe, bakosala, bazokomema bapepe sikoyo na bagentil moko mpo babendaka bango toujours bambo. Pepe eza na mposa bayeba nini tosala mpona tokota bokonzi ya likolo. Surtout jo jeune moko aye na nzembo mo bazoyemba: "Wumela na yo, wumela na yo, wumela seko." Na nzembo moko ewuti tout droit en enfer, ezodétruire peuple de Dieu, ezobema. Donc loyenge, bato bana mposa bayeba. Nini faut nasala mpo nakende bokonzi ya likolo? Nini faut nasala mpo nazwa solution na problème na nga vis-à-vis ya Nzambe sans naleka epa bato? Bango bazwa ko embrouiller bato. Loyenge, loyenge, nzembo wana soki batia yango kaka bato tout balawuki. T'imagines bato wana nde bazomema bato, bazomema bato en enfer. Ye Sana Mbuyi, Sana Mbuyi. Point toloba Sana Mbuyi parce que nous sommes tous les bato moko, toza bato moko ya, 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 ya public. Toza contre moto te. Mais ça biloko, toi na posa mboka na biso echanger. Echanger vraiment na ba procédure nyonso, na ba étape nyonso. Tu vois? Makambo ya marque wana omoni bato oyo basambelaka te sikoyo baloloba nini? Baloba ah mais ta sikoyo eh, nga mpe nakokende na nga na sali na nga mpe napesi na nga kinzonzi nakomokanga mwasi na nga na miso ya bato neti kaka na bali. Tu vois? Donc lor mbongo pareil eh, ba Patrice bango tu wana ba nayebisa yo tala omoni destruction esalama na Congo yango kanda oyo Nzambe asala yango na Congo wana Nzambe baloboma ba pasteur ba chantre omoni oyo asalaki ezalaki notion préliminaire asali na ba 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 nani tout wana ba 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 na sa bango bazo comprendre te ke ba bale mulutu ndenge bakufeli ba pasteur mosusu ndenge bazokufa bazo comprendre te qu'il faut ba, ba, ba changer fonctionnement na bango. Mona. Voilà. Pona lelo tokomi na biso na suka, je crois boyoki frère Serge nga lobi azali ye pena penyaka parce que ba agenda eza ebele oyebisi bato balanda biso nini? Bien aimé dans le Seigneur, eloko nakoyebisa bino Ba anti-valeurs baza ebele. Baza na ba chantres, baza na ba pasteurs, Ba mediocres. baza na ba mediocres voilà. Baza na ba ba pasteurs ba bobenga ba evangelistes, baza na ba ba boto bolingaka mingi ba chantres na bino bazo koteya bino evangile ya na kati ya musique. Evangile wana ezali ezo ko detruire bino, ezo bima bino en enfer. Oza na posa olanda bato wana te, oza na posa olanda Jesus. Okoma mwana Nzambe po okende na lola. Okoma mwana Nzambe te po okoma loyenge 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 ba nzembo mosusu oyebeli yango te sens te. Bato wana omoni les antivaleurs eza réseau moko ya makasi, réseau moko mafieux. Ezali baza ba ba pasteur moko ba maître, baza ba sanou eh, bato moko ba sanou vraiment bayebi makambo makambo bazosala. Jesus alobi eh, les scribes et les pharisiens sont assis dans la chaire de Jesus. Ngai nayebisi bino lelo les pasteurs de l'homme impie. Bato wana baza ba pasteurs ya l'homme impie. Bazo ko preparer eglise apostate. Bazo preparer euh, prepa, bazo preparer manifestation ya apparition ya l'homme impie. L'homme impie aza déjà prêt pour aya. Congo na biso faut ezala libéré. Ekozala libéré mpo na vérité oyo oyebi soki olobi yango, yango nde eko libérer mboka. Tango oyebi vérité te, tango oyebi vérité obombi. Oyo makambo etali bango, ozo detruire population, ozo detruire pe mboka na yo na yo moko. Biso to condamner mutu te. Emission oyo tolobi tokende yango ti na suka ti mokolo Jesus akozonga. Loba tokufa. Na na message moko. Bino batindaka bino botia bato ba poison. Bato lokola ba biso boye Soki tosala makambo mpo na mpo na na nga moko nalamuki natelemi na bando oloba boya na poison boya na poison boya kotya bino bato batindaka bino boya kodetruire boya kosala makambo oyo mpo na ndenge tozoloba verite boye ezo koderange bato boyeba nani oyo atinda biso mpo ani tosala makambo oyo Boya kosala nde boko comprendre pourquoi nous sommes là et qui nous a envoye, qui nous a mandate de faire ça. Et on fait pas des choses parce qu'on a envie de le faire, on fait parce qu'on est mandaté par lui-même Jésus-Christ de Nazareth. Omona, yango faut faire beaucoup d'attention parce que bato ministère de l'iniquité agit déjà, baza actif. Bato wana baza actif, très actif. Donc faut beaucoup faire attention bien aimé dans le Seigneur. Lelo eza émission moko pona ba chantre. Ba pasteur tozongela bango lisusu parce que makambo bakoloba eza tellement ebele. Tozwi ba appel tellement ebele. Tozobanga eloko te. Tobanga kaka likolo ekweya. Mais ndeko na nga mpe aloba likolo mpe ekweya nango te. Kaka Jésus moto akoya. Jésus ntango akoya oya kozwa biso. Donc baoyo bakotikala bakotikala kaka. Voilà. Sœur moko aza, aza famille ya, ya Bozi Boziana abengaki ndeko moko pasteur moko azala kota Chateau Rouge wana azala ba tshoko boye. Alekaki na ndako na ye devant mwana na ye, ayaki na kwiti, abandi ko se masturber devant sœur wana. Sœur wana abengaki baninga ne ba pasteurs ya denomination pastorale, ayebisaki bango. Babengaki mpe pasteur moko, ayebisaki ye. Donc sango wana ekomi ti na bureau. Toluka sœur wana, toswana na ye, soki apesi accord Topenye. Wana tozongi awa tokoloba likambo wana mais là tozwi accord ya sœur wana te. Toyebaka makambo tolobaka tozwaka accord. Est-ce que soki eyindi oza capable ya kotémoigner ou na capable? Toloba oui toloba. Pesa kombo na yo, pesa date de naissance tozala nango déjà po on ne sait jamais. Tolobela vie, hein, nde chaque fois année oyo bino ba ya kitoko kitoko kitoko. Merci beaucoup. Tolobela vie, sito ya Papi Gene. Tolobela vie, eza site ya solo penza. Tolobela vie, sito ya Papi. Exotique biso na biso chez Vieux Sims nyonso ezali soki boye na bana na bapapa na bamama na bakoko donc awa tosepelaka solution nyonso awa ezali nyonso ezali donc eza mnoki ezali nyonso eza pa Vieux Sims toko Gaz na gaz ya live elongo elika elongo toza na kati ya ville ya Lyon chez biso na biso avec Papi Gen tolobela donc Papi Gen auti Paris mpo kosala masolo na kati ya ville ya Lyon wana toza na exotique ya ville ya Lyon beya ebele ntango gaz na kaka koya bisika boye donc seke makambo yaka bien gaz ya présence na mboka na ye mabele mambe mokili oyo omona Papi Gen ntango mokili oyo gaz na gaz alai na kati ya terrain quoi. Exotique ya vie na biso biso na biso oyo vie na biso osala biso na mboka boloko na mboka soki outi partout soki oleki awa te soki omonani te. C'est moi Boss Affaire Lumière de Lyon. Awa toza na biso na biso na kati ya Lyon. Donc soki oleki awa te donc ça veut dire oyaki na Lyon te. Ben, again, Blaise Fashion, hein, Blaise Fashion, le mot oyebi ndenge ezalaka biso na biso yango oyo yango nde makambo ko nayaka awa tout le temps tozalaka awa po eloko oyo toyebi yango ndenge ekendaka moko mobimba ya Lyon bayebi ke biso oyo na biso na biso mpe bakoya mbo kitoko makambo tu kitoko biloko to yango besoin biloko na biso oyo oyo ya Kin nauta ekin biloko yango kaka yango nazolia yango awa. Com tanto prazer, tanto orgulho, mais uma vez Gianni Dendel, representante de Lyon. Estamos aqui a compartilhar aquele facto, defeito factiático dos factos em si, num espaço tão delicioso, biso na biso, que tá, pode estar a comparecer. Biso na biso ngai ye awa oyoki ndenge bandeko nyonso balobi biso na biso awa polémique ezalaka te awa toyambaka bato na ndenge ya bien donc biloko nyonso ya mboka ezali awa nga moko nautaki naye na bamarchandise donc awa biloko ezangaka te. Année prochaine 10 ans na biso na biso en tout cas Nzambe aza malamu mais secret na biso ezali koyeba mosala kozala sérieux na mosala korespecte bandeko koyeba kosola bien wana ezali secret ya biso na biso ngai wana mingi akoloba te nazali kozela bino oya tomema mosala liboso Nzambe asunga bino.